Ba problème mini réellement commune à Selembao ils ont vivre yango ou ils ont senga ba solution. Très bien. Tout ça n'a pas problème où ils allaient ba problème rural. Bota la monnaie na commune lokola la Selembao ka c'est ça commune où ils anga wenze. Selembao wenze za la raté. Bon wenze sozo kitana wenze. Excellence monsieur le gouverneur, je vais vraiment utiliser la langue de Voltaire, s'il vous plaît, monsieur. Avec tout le respect que nous vous devons, nos fils de Selembao, nous vous demandons une petite attention. Une attention vers une population qui souffre, vers une population démunie. Nous avons vraiment besoin que l'économie de Selembao, que les fils de Selembao, les natifs, puissent apporter quelque chose à la ville de Kinshasa. Balandi Radio Télépuissance RTP, boy malam l'émission la bino Exode des émissions aux allées comme sabatu na ignorance pour la reprise à Mutumael kolobela nyonso tout s'offrir na kati ya émission au Exode chaque dimanche à partir de 17h bozolanda biso tout cela kamarambo etali spiritualité etali mboka na biso etali sport etali tout s'offrir yango lelo tozana esengo ya koyamba notable ya commune ya Selembao mesengo ya Somo Gogo au Torosolana ba problème etali commune ya Selembao. Selembao est une commune qui a 84 communes à la ville de Kinshasa. Selembao, est-ce qu'ils ont une commune qui peut générer des recettes dans la ville de Kinshasa? Selembao, il y a un problème nini. Selembao, est-ce que Selembao est une commune qui est dans la Sangomabé, Bacheki Bazalaka, Moutou Asalakri, supporter Bagangi et mon Selembao. Donc, on met un peu tout autour de Selembao pour la piste de solutions à la commune à Selembao. Tous les notables, il y a la commune à Selembao, Messingo, il y a Somo Gogo, Tosolanaï. Mais à un moment, on peut réagir, qu'on ça va point de vue par rapport à la commune à Bino, Tozolo la commune, il y a Selembao. Mbote, notable, il y a Somo Gogo. Mbote, ndeko Brown, Natonio Botoni Ningo Yambinga na émission na Mukola Lelo. Esika oyo Tosolola mingi makamba Selembao, pour makamba Selembao. Ils allaient makambo est important pour Selembao eza moko ya ba commune ya ville à Kinshasa commune moko oyo na kati ya Funa oyo ezali bongo district na biso commune ya poids makasi koleka commune ya Selembao ezala raté nde bongo omoni soki moto aza poids aza kilo esengeli tolobela makambo na ye po ete makambo na ye nde ezali makambo important ya kolobela Tolobela lobité, to banda kolobela lelo po Selembao akala na Selembao lelo ekeseni ndeko. Très bien, Selembao akala na Selembao lelo ekeseni. Ba le beli ba hôtel so bana Selembao, musu baza na Poto, musu baza na ba province, musu baza a ba Koli ba habiter. Et puis c'est Selembao commune wana na combien de quartiers? Mais Selembao ya so. Selembao eza na 18 quartiers, ezalaka na 18 quartiers. Actuel bourgmestre ya commune ya Selembao Tomonia Zolinga a développé mais mango na 24 quartiers. Bon, à cause d'un autre penzate, ma prédécesseur n'a pas on a 18 quartiers, bien que le quartier en haut Tilelo est bien géré, parce qu'ils ont un problème profond. Où normalement, bourgmestre, en tant qu'autorité de l'État, dans ma belle, où il s'est qui a porté en haut la ville à travers Baïd, défenseur, il y a commune à Selembao, il y a province. Pour te projet à gouvernement provincial et à bon ngambo ya Selembao pour na apporter bolam na Selembao alobi ezali ki na balobelité ezali ki na ba défenseur te lelo Selembao lelo comme na balobeli en l'occurrence ngai mwana ndeko na bango mwana na bango na koma ngoyi en Somo Gogo oyo nazo kolobela po eza pena ba problème sérieux au Selembao ezo vivre na kati ya ville à Kinshasa. D'accord, to kende musika te mesengo ya Somo Gogo bana Selembao bilba otala biso. Sikoyo Selembao na ba érosion na nyonso eza commune moko oyo eza pena négliger makasi. Batu bazo perdre bandako. Batu bazo kufa. Ponda ko ekei na érosion. Donc eza commune moko eza négligé pona nini? Pour projet à ta mon côté, il y a l'État. Ils ont vers la Selembao, vers les habitants de la commune pour la coloca, pour Bongisango. Au début, la commune à Selembao, ils ont quand même commune, ils ont à peu près 400
400 000 habitants, à peu près 250 000 électeurs. Et ça commune à Pamba Pambate, na Funa, tout le monde a rabayaka kaka pour rejoindre l'élection, na électorat. Yango te likambo électorat et sitopia dino. Bozwa bokonzi. Mais bokonzi, mokonzi azalaka mokonzi pona bato. Bato yango bana population, na ba commune oyo bango bazo vandela po ba commune yango na période électorale comme rappelle ba province. Pour ils allaient na ba candidat nango et bimisaka pe oya bango ba représentant. Bota la monnaie na commune lokola Selemba kasi za commune o ezanga wenze. Selemba wenze za la raté. Te bon wenze sozo kitana wenze ne za wenzani. Wenze wa. So utinati pe no zo ya boepo zo ba transport ngenda razando wenze mo ezala wana. Kota station. Kota station. Omoni po ba koto zo ba moto network ngende bandal. Wenze mo ezala za wenze Selemba ote. Te wana za wenze Selemba ote. Wana za wenze bumbu. Pena wenze konta wenze bumbu. Wenze bumbu ezaka na balabala. Ezaka na avenue révolution. OK. Normalement na Selemba na bumbu. Na ngai pena ko lobela likama bumbu te mokoti singa. Na Selemba na bumbu. O to benga gal ya na wenze te. Wenze zate. Te wenze zate mo lobela na bango kuna pepito kilala. Wenze zate. Wenze zate parce que ceux qui ont longoli ka kozongisi ka venir révolution. Au longoli be ba mesa nyoso zala wala. Siko wenze ko zala. Wenze zate. Wenze zate. Selemba wenze zate. Tango zolobela apport économique. Ils ont apporté recette na ville Kinshasa. Recette na ville Kinshasa. Na oki mawa. Na moni bato ba kosaka gouverneur na ba o ba flataka e. Ba ebisaki aya ko cha photo mi balé na Selemba na Sinai. Gouverneur son excellence na bolingo ngala zala na ngopona yo. Au finga mara mikolo nyos. Oh, gouverneur. Dans un projet pour la Selemba. Des projets ni projet makasi ba mama ba kotana no wenze. Ezate. Commune sans marché. Selemba. Selemba. Ce qui est administrateur à marché à Zalaka. Il y a marché ni. Selemba au sud, Selemba au nord. Et Zaloké n'a pas Babadiading. Ce qui est kotala na balabala ya entra Babadiading. Wenze Zalaka, ils ont na balabala. Terrain nini oyo ville Kinshasa. Et puis ça, on a Wenze Zala. Excellence, monsieur le gouverneur, je vais vraiment utiliser la langue de Voltaire, s'il vous plaît, monsieur. Avec tout le respect que nous vous devons, nos fils de Selemba, nous vous demandons une petite attention. Une attention vers une population qui souffre, vers une population démunie. Nous avons vraiment besoin que l'économie de Selemba, que les fils de Selemba, les natifs, puissent apporter quelque chose à la ville de Kinshasa. La seule manière de pouvoir contribuer à la ville de Kinshasa, c'est de pouvoir arriver à avoir un marché avec un administrateur du marché qui pourrait emmener des recettes. Ce marché va générer de l'emploi pour les fils de Selemba. Ce marché va relever l'économie de ce peuple. Un peuple qui souffre, pas comme d'autres, mais Selemba souffre. Une commune avec zéro marché. Et pourtant, des petites communes peu représentatives dans ce district ont plusieurs marchés. Alors, dans moi le poteau, Bino Boyebi, gouverneur, alors moi le poteau, c'est vrai qu'à ça, moi, mais dans le cadre d'administration, tu as vu, c'est moi, je veux à Selemba, dans moi le poteau. Mais si vous avez Gogo, est-ce que pour moi, Selemba, vous avez un Wenze? Si vous avez un Wenze, vous avez un Selemba. Wenze, on est à cas où est allé bourgmestre, non gouverneur à Ville Kinshasa. Mais il y a des négociations à Selemba, passe dans mon thème. Oh, pénal, on s'adressait quand on a battu mi balé. Non. Tout battu mi sato. N'a qu'une excellence, le président de la République démocratique du Congo, M. Félix Antoine Tshisekedi, Wamulumba, fils du Sphinx. Papa Etienne Azaïk Mobundi Pena, Yamakasi pour Namboka Oyo, Totondio Botondi pour la gratuité. Au ministre Tony de l'enseignement et encore une fois gouverneur de la ville de Kinshasa. Tous les projets qui cadrent avec l'éducation des hommes, des enfants,
Vraiment, maman Denise, Selembao ne fait pas partie de vos projets. Le regret, c'est que Selembao, depuis des jours, des années, des mois, n'a pu bénéficier que de l'État congolais de 3 écoles primaires. 3 seulement? Oui, pour Selembao nord et sud. Epembengu, Epeyala et l'école primaire Iles. Car la gratuité concerne l'école primaire. Le chef de l'État a mis en place la gratuité que nous, fils de Selembao, nous louons. Et nous vous en remercions. Seulement, le nombre des écoles mis à la disposition de cette grande commune de la ville de Kinshasa s'avère être vraiment, alors vraiment insuffisant. Excellence, Monsieur le Président de la République. Excellence, Monsieur le Ministre de l'Enseignement. S'il vous plaît, pensez à nos fils, pensez à nos filles, pensez à nos enfants. Car eux ne vont pas à l'école gratuitement. Et pourtant, si ça a été mis en place, c'est pour pouvoir aider nos enfants à arriver, ne fût-ce qu'en 6e primaire, avec une éducation scolaire gratuite pour l'élévation de l'éducation en République démocratique du Congo. Et je vous remercierai de voir les projets de la construction des nouvelles écoles venir à Selembao. Ça veut dire boire au terrain pour la école, pour le terrain, ça l'a raté. Pour la école, terrain, l'écoute du ministre sport. Biso de un terrain balé. Oh, c'est un terrain balé. Exact. Terrain basket exact. Exact. C'est les toutes les familles catholiques té. Commune dans un terrain té. Des communes dans un terrain té. Il y a balé. Donc c'est les gens qui biso toza boye, toza tellement marginalisé que biso bana selemba ou to koli to komi mibali boto ya royebisa bino. École té. Terrain balé té, donc sportif à Robimate. Wenzete donc te kate de biso to kufa mais vous avez le député Bazali député va voter dans le cinéma musala bangozani elimbisanga pena te lobela ngo sanga te ko kotsanga na bangama ba député sans polémique poza mona cinéma po ba député na benga bango na ba kombo na bengela ka ba ba kokombeli ba yaka ko zo pouvoir na kokosaka bana Selembao ke bako représenter bango bako zala balobeli na bango bazo sala eloko te. Sinon on aurait pu quand même voir na kati ya projet ata moko ya gouvernement provincial ya ville ya Kinshasa ata wenza pamba na Kitoki Mosi base centrale ya Selembao. Il y a beaucoup de mamans qui ont balabala, l'État se permettre de sous venir à travers Bougoumestre pour y avoir 100 francs, soi-disant taxe à l'État. Franchement, vous êtes sans gêne. Vous en avez sonné. Vous avez dit, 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 mais vous savez, vous avez Sana, vous avez la prison centrale à Makala. Ça va. Bon, bana sala rivière 24 novembre. Balabala moko soki mbule beti mituka na biso kota mai. Etambola ka pe malamu te. Po bazoka ingénieur na ebité soki ya société nini wala. Bon, rivière wala basala rivière 24 novembre. Ezo bomela biso kutu balabala po ekumbaka mabele. Donc kutu bala pona balabala to lingaka ngote. Po basala balabala mabe. Bon, pour la prison à Makala, il y a un canal. Ils ont un Selembao, mais ils ont prison à Makala. Et pour les alliés, vous comprenez, le gouvernement revoit, on va payer ça comme président central de Makala. Et pour les alliés, Selembao. Mais si on moni na évité, peut-être pour les alliés en prison, il y a un autre Libabe. Biso bana Selembao, tous les prisonniers. Bino bat boyaka ko tia prison na commune na biso mais biso to za ba prisonnier te donc to za na droit à la vie donc to za na droit ya oyo nyoso
bopesaka bana ba commune mosusu surtout kelasi surtout wenze po basita biso baza na esika koteka te soki na baaveni te eza soni mpona bao wana badirigaka ville ya Kinshasa soki recette ya ngalema ye eyaka ba 5-6 wenze soki ya bandala ye eyaka ba 4-5 wenze soki ngiringi ye eyaka ba 2-3 wenze soki bumbu ye ezanga wenze en réalité wenze bumbu ya côté na avenir révolution ozoka soni te wenze selemba soki recette ye kongola bambongo na ba aveni wana nde bolobi wenze te botika ko mais bozana mai na courance quand même au journaliste amtema mabe yoka kota c'est totuni te yoka côté yo simbi mai na courance est-ce que bato bazaka na zamba bazaka na mai na courant donc c'est moi considérons comme commune de zamba mais bongo siko et bongo siko nga na kobange loko te na koyoka personne te uta Joseph Kabila hein Mobutu kuta tikaka problème érosion et salamaka nzela selembo ba tuyau ba câble nyose katanaka c'est révolu Kabila le père aya télévision nzela ba bongisi tout komoleka na 24 Joseph Kabila est le ministre na ya énergie na ba PDG na ye ou to ba DG na ya ba régie des eaux ya ba SNEL hein biso linga bango te na selemba point bongo siko biso tozanga mai tomelaka mai ya foko mai ya forage ya forage seulement mais la mai ya forage mai ya forage na bumbu pe yeba ke station munene na régie des eaux eza na bumbu mais mai ezokende na ngiringi bana bumbu bazomela mai ya forage yoka injustice yoka nano injustice na kati ya mboka eza na kati ya bumbu mais bana ngiringi bamela mai na bandal mais bumbu na selembao voisin mai ezosalama oyebi balabala kote bazosalela mai yango eza balabala oyo ya première avenue ya bumbu manifeste naza na représentation ya régie des eaux donc soki olungwe kaka dernière avenue avenue eza likolo ya manifeste kimvwidi kaboli selema ona bumbu ozomona siko mai eza na manifeste kasi bato kimvwidi bamelaka ta mai ya régie des eaux bamelaka te bazwi wapi na bato kuta manifeste baza nango te ta yo moko mai soki na bima na ngenge ce qu'on prend mon courant ingénieur baza kuna lumière publique ya te éclairage public ya te na selemba ote kuna kutomoni ozolukela siko gouverneur makamba te toujours sur la lobela ye sous français lobela te tout na lobanga na lingala excellence otie minda Kinshasa mobimba kutu mikolo tie na bilemba bonane na Noël bako fêter bonane na Noël na ville na bandal na ngiringi na kasavubu na chango biso selemba biso éclairage public loko to na zamba boya na projet wana ndeni boya na projet wana ndeni mais photo a munene boya ki kotia pena bangi o photo a munene boya na ngo botie pe président de la république et biso na molili soki bozolingaka te population soki ezolekana efingaka bina boyokaka soni soki bozosala makambo excellence na bolingo ya nzambe ya kotiela biso minda éclairage public lokola toka na courant ya tantôt plutôt tozala ta na éclairage public mpo bana na biso batangelaka ta na sa mwinda ekolo oyo ya bacatholique na ya bakintwadi mais projet bosali Kinshasa na Kimbondo ezwi minda mais selemba ote mais 24 rien na niveau ya selemba donc banda ipenti 24 ans lumière ezate yaka otala oza journaliste sala journalisme d'investigation tala Kinshasa nyonso kende kaka funa katelango na bandala
hein kende boy tina ville okomona kaka minda na bilembo Noël j'ai des lumières qui chassent en couleur côté biso batozaka so to keboy to moni en couleur to zonga we noir blanc to bi ah. Mais est-ce que c'est le mot pour un problème d'insécurité? Insécurité, c'est le mot. Koulouna. Pour la non, insécurité parce que il y avait beaucoup de vols à main armée dans le quartier, au Kola Campi. Toujours remercier infiniment maman colonel, maman Lili. Na commissaire général à la police, la police nationale congolaise. Le le commissaire provincial de la ville de Kinshasa, le Nyanayo, au acte, il y a vol à main armée, dans le quartier de camping, ils ont les sous-sautés. Nanga Babadia Ding, Toyo Kakango sous-sauté. Nanga Boyera di Toyo Kakango sous-sauté. Toyo Lal Akali sous-nasa quoi ma sacité. Oui, Makasi. Donc, tu remarqué que, façon, Bakabola qui va district, il y a police. Vraiment, match Zawo, maman Lili, le ngonya na yo, tondio botondi pona selembao. Sécurité ça va. Sécurité ça va. Bon pour ma kuluna ba jeune. Te biso za na biloko na te. Selembao. Babimi oui, to na biloko na te. Babimi sa biso ke toza commune ya insécurité au zone rouge biloko na biso za na ngote. Yeso kana selembao ba babimi ba bondi kuluna. Ba to côté ni na côté ni. Sécurité n'a pas de mais monsieur Gogo, nous sommes surtout le Bahawa. Oh, nous sommes na ba chaîne, ba like ça. C'est le kuta. C'est le ils ont ba voyouté. Est-ce que les jeunes sont encadrés? Très encadrés. Vous ba voyez ba na cinéma. Tout ça na ba ONG belé. On peut ce exemple, IREGI, Union réaliste des jeunes, bah jeunes réalistes, bah se soutenir, bah kola. Tout ça dans tadi sa bantu, bah sala makamba, mais tout ça na ba ni tout ça na ba ancien qui toki, mais tout ça na ba ONG belé, bah voyou bah obimela na selemba. Hein? Ezaka rapport bino boyoka ka na sango bozo tala ka ba chaîne moko boye. Ya bi panganzala, e betaka masolo etengama, yango bozo nga boyo chao selemba commune de Kuluna o ni. Selemba ezaka na Kuluna na balabala ni. Kuna zati na bindi nana monate nana yokate notable mutazo ebisa bongo siko o tete mende kan o aza notable ko lekanga aya awaya ko yebiso ke Kuluna ezaka na balabala boy to mona donc image tout le monde a été ba ko sara biso bomona na chaîne 089 52 66 986 numéro d'affichage ba benga na chaîne na bino lokola nano kenate ko mona Kuluna ya Selemba siko ko betaka lisolo ba bisoki nazo bisoki zana ba TV mususu ba sala kango po ba détruire image mboka très bien ba TV mususu la kisake mboka o mboka zana mabe ezali ba seno kutunga so na zaki premier ministre au ministre information makam ya côté kuna dictature tanga chaîne izo bebisa image mboka izo ya ko bebisa image ya commune Baby ça commune na bino côté yo vande la biso papa biso za biso na la lobina yo makamba ba wenze problème à Selemba la lobina yo makamba ba érosion problème à Selemba terrain balai terrain basket ba école courant mai yo na lobina sécurité na félicité police a été yo ki na lobina kama kuluna bon sikozo ke lukango 089 52 66 986 bana Selemba bozote la biso tozala mwana mboka ngo ya somo gogo azali notable Selemba o aye ko pesa ba problème ya bana Selemba na télévision pa ba konzi ya mboka na biso notamment gouverneur à ville à Kinshasa Argentine Ngobilambaka pourquoi pas son excellence le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aye ba pe commune mo na ville à Kinshasa parmi 24 communes commune mo Selemba ezali mais commune wana yetant que notable à Monaco commune les a délaissé bana problème mai bana problème courant problème ya érosion, bana problème, il y a lumière, bana problème en belé surtout à BTCT, bazana ONDT, bazana terrain football T, bazana terrain basket T. Il y a aussi ba kondi ba ko kanisa bango, ko sala quelque chose parce que babi ba commune monsieur zoko ta 4 5 OND par jour zoko ta bon mais c'est le mba OND zati.
Selemba Wenzezate eza pas mingi. Or na Selemba ba député bazame ba osala musala maote. Mais politique c'est ba changer ngote monsieur Ngoya Somme Gogo. Au vent dans la Selemba ote, au botama la Selemba ote, au vivant la Selemba ote, au ko postuler kuna. Et c'est politique la peut-être osala mabe. Et au moins ni comment ko postuler et qui paraté. Il faut avoir l'âme de la contrée que vous voulez défendre. Connaître son milieu et essayer de promouvoir ce milieu. Vous savez, j'étais très jeune. J'étais le président d'honneur, très jeune, de l'orchestre Super Choc de Chora Mbemba. Et j'avais aussi mis en place, dans le cadre de Selemba, un orchestre qui s'appelait Les Anges de Montikile, qu'un de vos confrères d'ailleurs, Popol Mokelenge, oui, sur, je pense, Raga TV à cette époque-là, avait fait, il y avait eu un concert public qui avait été joué en direct de cet orchestre-là. C'était dans le cadre d'essayer de promouvoir Selembao et ainsi de promouvoir Bumbo à travers Super Choc. Pourquoi promouvoir ces communes-là? Parce que ce sont des communes, je dirais, méprisées. Certains pensent que être de Galles, être de Bumbu Selembao, c'est péjoratif. Non, ce n'est pas péjoratif. Non, non, Selembao. Cité Vertière, Selembao. Hein? Camping, Selembao. Non, tu sais, il y a tout partout. Il y a des hommes intelligents partout, dans Kinshasa. Il y a des idiots partout, quelle que soit la commune. D'accord? Il y a des responsables partout, il y a des irresponsables partout. Il y a des vagabonds partout. Dans toutes les communes. Donc il n'y a aucune commune qui peut se dire étant commune à excellence. Les Alarate. Commune à Batoamayele. Les Alarate. Biso loko tozo senga, ils ont considération à l'État et pas à la mission. L'État y est baké biso petozalaka. Botombola mingongo la bino. Aye baké. Botombola mingongo. Tobandi. Loko anga sita bandolo baboiseke tobandi. Jo musuzu peboe ministre enseignement sera zo bongisa tête les kana TV pour que projet moko ezali pour la ni toro bimisa pe ba mama na batata na balabala to chekaka to sengi kelasi pour na bana na biso. Eza droit na biso. Très bien. Toro bukeloko mutute to ya pena ko ya ko tikela yo mukanda ke to lingi kelasi pour na bana na biso. Biso to zo bota bana bazokola bana fo batanga. Biso to moni que l'État est gratuité. Féliciter le président de la République. Biso bana babanda otanga na délestage. Ermo bambongo ngo ko futaka pe ba classe ngo ba 200 300 wana ezalaki te pe ezalaka te. Mais la chance oyo chef de l'État a pied biso. A pied ba congolais nyoso. Mais ce qu'on est ni ba congolais au bazana ba commune mususu bazana ba avantage ko le kabiso bana Selemba. Yango toujours réclamé. Tu vois qui ça 3000 écoles, la carte à 3000 écoles, combien vous y a na Selemba? A motunati. Très bien. Combien de Selemba va bénéficier là? Biso ba Selemba. Na plan wana 3000. Na kin ceux qui Kinshasa par exemple na 3000 reçoit 100 to 200 na Selemba au quota. Ya on te resenga. Toyeba ministre Ibsa biso. Mais c'est Ngoya Somme. Les lots par exemple, tout le bien on a conditionnel. Aux a beaucoup moins ça commune à Selemba. Priorité notre ba urgence et bosso zani. Urgence et bosso za wenze. Urgence et bosso. Au Tchango wapi. Na kitoki mosi ndenge tozali ndenge wana tozana moyen kota kamina wana pour le cas espace kosoma mapango kocha pena place wana après pour wenza ndenge ni expliquer non wenza net ipen wenza net ya ata le quoi wenza delvo wenza mnene ndenge wana ekozwa 2 avenues to 3 avenues somi mapango eza wana
Pas beaucoup de direction et ciment, ça va. On a l'état de Sombi. Oui, mais l'état me faut ça. L'état me faut ça. Bon, et là, comme on peut ça, on pas naï. Pas l'état. Wenze, Yami Balé. Il y a des bosso Wenze. Yami Balé. Wanango Yasumwe, Aza Boukoumesse. Gouverneur à la tête. Nga Boukoumesse. Gouverneur à la tête. Mais tu vas souper la main. Pour ma kelele. Député provincial là, on va vivre dans seulement bala la tête, bala la ndé. Wenze, c'est la priorité. Deuxième priorité. Les places à banane. C'est pas mon on va tenir. Il faut herbe à mon on va tenir Wenze. Il faut pas avoir une classe. Il faut pas avoir une classe. L'école publique. Et puis l'école publique, nous sommes dans un terrain balai, dans un basket. Mais il laisse les IPC dans un terrain balai, dans un basket. Mais à l'état. Mais à l'état. Dans la salle, pour la salle. Espace des amours, qu'est-ce comment? Dans la manière est-ce que vous que le sol et les sous-sols appartiennent à l'état? Donc, si l'État est que le Bagnan a besoin de ton ablo, on a ingénieur na évaluer ba kuya banda kuna bino l'état zanga mbongo te apesi bino mbongo bolongo ya tongi asali makamne parce que c'est pour la communauté hein eza pour na mutu moko te to batu mibale to batu misato bakene batu 1000 2000 250 000 bazangelo pour bino batu mibale fo bovana même si vous êtes 50 personnes même si vous êtes 100. On doit acheter vos maisons, les détruire pour n'avoir école, pour n'avoir Wenze. Mais politique en Afrique, ils n'ont pas si. Ils n'ont pas si. Tant que dans 24 tout le monde a dit pas bouki ma pas on va te belé. Hein? Besoin que cela va 2 mètres, pas bouki. Pas plus mon 2 mètres. Tant que dans ça balabala, tout le monde a. Bon pour la école na Wenze ne a pas. Mais bah, idée aux anango, est-ce que vous avez une structure mon Selemba ou organiser la jeune pour la clairement ma candidature aux anango? Tout ça un mouvement pour le développement et le changement de Funa, MDCF en sigle. Le MDCF en sigle, c'est vrai actuellement est d'abord reconnu à la commune de Selemba. Il fallait qu'on aille faire des papiers au niveau de l'hôtel de ville pour pouvoir exercer dans tout Funa, parce que notre champ d'activité c'est Funa. Mais pour le moment, ils en ont Selemba, donc tout qui peut dans Maramba Selemba, et puis la charité bien ordonnée commence par soi-même, parler. Mais la festivité. Yo somoni na lo kombo linda kuto ke kombo la lupango. Ata yo mo. La festivité aux zones ngabana Selemba va fêter ndenge nini. Te bana Selemba bazana impossibilité de fêter biso to ana pasi. To kanisaki to zela ka. Ba Thomson est. Te me to zela. Ba Thomson est. Et comment appelle la Selemba? Eh akaka. Zo to bana kanisa on ba soso. Est-ce que la Selemba za place ba sala bilanga? Le quoi biso dans la rivière, ba maman maraîchère bazali. Mais yo mo comprendre nga site érosif. Ce que rivière est c'est que bilanga za na tukumuka. Ata yo mo. Hein? Biso bon, nous on mange bio. Ma mère au moins na tango 6 heures. Matembele yango yo. Matembele yango yo. Matembele yango yo. Pondu yango yo. Bitekuteku yango yo. Au pédale maintenant ça n'est pas bon qui sango. Oula. Est-ce que c'est besoin de morgue? Oula là. Tu es méchant. Toujours tout n'a pas la Selemba va comprendre mon tolo ba. Tolo la Selemba. Oui, effectivement, sous Kimbuta, nous avons eu le droit d'avoir une morgue. Excellence, Monsieur le gouverneur honoraire, merci pour cet effort fait. On a hôpital à sanatorium et Kokorozwana, ils ont une morgue là-haut. Oyo, bana Selemba, habitant Selemba, pe bongo ya Kinshasa mobimba. Ba profiter à l'ango, ba yaka, ba chaka ba corna bangwana. Une très bonne morgue. Pour lequel je salue l'AG Joséphine qui gère cette morgue et je pense que bon AG gérer ça au Taï Kolongwa bon makamizaka bien la morgue na biso mais hôpital à sanatorium mais à hôpital à Selemba outé
Oh, comment? Oui. L'hôpital sanatorium est un hôpital spécifique qui avait été créé spécifiquement pour guérir des personnes atteintes de la tuberculose. C'était le seul hôpital de l'Afrique centrale qui faisait soigner, où on pouvait soigner la tuberculose. Donc, il y a hôpital, il y a l'État, il y a hôpital, il y a nation. La tuberculose, il y a bon, les lots. La maternité, la gâte. Et comment la maternité, et comment, mais les hôpitaux Bena Selemba, on était Selemba, dans l'hôpital Mobabé en permanence. C'est une permanence. L'État, l'État, ils ont quoi dispenser à l'État. Pour y compte à commune, pour au moins système Mobasana Kinshasa, système Mobasana Kinshasa, permet la commune. Au moins, basala batonga l'État tonga moi centre de santé moi ya moké. Bon, ouais biso ezala rawana. Mais hôpital pendant la carte commune bon, habité exact. C'est les besoins de le rebeller hein. Oh, yo mona au bengi hôpital ils ont la banque de santé. Pas hôpital. C'est bien la carte transfusion bon ça ndé. Donc c'est les mots et c'est un membre belé là c'est les mots échangés. Mais il y a un autre monde pas si ceux qui m'ont abîmé au député national, il élit de Selembao, au élit de Funana Selembao, puis à voix. Est-ce qu'il va peut-être dans la cartographie la binoté? Et bon le député né. Ni le député provincial, au député provincial, au excellence, madame ou messieurs les députés provinciaux de Selembao. Avant ma campagne, na ma campagne ma Selemba ebité. Otala musuzu ki mpukunya yaka na Selemba arane mwana kinsensu soki kimbanteki soki bioka batu bopiaka pouvoir. Mukoni na olobela ma. Oui, c'est pas la Selemba otalo. Qu'est-ce qu'il faut faire avec Selemba? Oui, ça va non? Té Loko une émission autre avec émission politique. Les politique té ba na Selemba aussi pour la mobilisation pour la commune bongo la prise en charge de cette commune bongo. C'est la prise en charge, soki toke na prise en charge. Donc na ba volet politique. Pour ceux qui battent ba vandi bazo revendiquer té. Hein? Bozo moné la bango. Alors ceux qui wana na reconnaître qu'on a ba voix politique, ou ils a ba voix marche. Pour la revendication tu revendiquer école, tu revendiquer nyonso. Aussi l'autre vous revendiquer tes solutions pour les alater. De to bana kalami de la bango na banderole. Mais revendication ma casse hein. Hein? Les aka pas gouverner. Très bien. Et moi tala na mon signé à des photos. Gouverneur. Est-ce qu'on a mécanisé aux anango messingo ya somme gogo? Est-ce que comment la gouverneur était au comelier le mukanda qui a talbaka en tant que yo en tant qu'individu yo talaka bo sauter bougoumet tala kolukelanga prison te ko ba yo kanga pamba pour la nuit hein ou le la commune o sotaki bougoumet ko pas gouverneur ndeni loko a TV Mounio c'est quoi ya oloba na TV. Yango moni na ekolobela na TV. Hein? Ba conseiller chef de l'État lokola Chicho Idiambito. Ah moi c'est mbao. Té, ya za mwana ngalema. Mais loko za mwana ipen gouverner. Té mais loko za mwana ipen. Ipen voisin ya liboso. C'est mbao. Ya tanga na institut ya ipen. Mais tanga bana otanga na ipen, ba voisin ya classe. Bana Selemba. Bana Selemba. Hein? Aïe, ça gouverneur va t'en cannabis au les conseils. So na lobeli ne mwana conseiller Chicho Idiambito ayoki à comprendre que mwana Selemba ancien collègue, ancien camarade, aolela. 089 52 66 986 il faut valoriser la commune Abisso bomoni mwana mboka mesengo ya somo gogo oazu courage pour la kolobela commune ya Selemba za commune stratégique
c'est les mbao commune très important dans la ville à Kinshasa, c'est les mbao ils ont un quartier belé, c'est les mbao ils ont un habitat belé, c'est les mbao ils ont la prison centrale à Makala, c'est les mbao ils ont un hôpital à Liboso, en Afrique centrale, awa sana au bando traité ba bato azaki mokubela la maladie de Tiber, c'est les mbao mais ils ont la wenzité. C'est les mbao ils ont la école à Malongate, c'est les mbao ils ont la lumière, c'est les mbao ils ont la maïté. Yango aleki na télévision pour ko interpeller ba konti ba kanisa pe commune à Selembao commune oza la commune à Selembao après si par exemple belé toujours fêter bientôt Noël na bonne année ba commune yo se décorer na ba lumière na ba bloc belé ba fête mais Selembao lumière ezati Selembao ba décorer on te ba bossa nyango Selembao windi ezati terrain football ezati terrain basket ezati Selembao za na ba bloc ebelé faut ça là abi ba tête ba éroseuse ebelé ba ndako ba toujours kende ba dozo kufa bazo perdre bloc ebelé yango sali SOS na ba konzi ya mboka surtout la gouverneur à ville à Kinshasa Jatingo Belambaka yaza mokonzi pour mettre dans la ville atala baka o peut-être ceux qui ba buguma sa commune Selembao le baraté mais moi na Selembao moko tozane la plateau ngo ya somme gogo azo sala appel na ba konzi surtout pe na ko le bazo ninga peut-être le belong minte ba député pour ya Selembao o sala eloko moté chizelu zéro bozo le belabala na commune à binoté bozo sala effort moté moto kutaza député mais soucieux ne matin na motema pour la sala interpellation na ba konzi mboka na président de la République et puis na gouverneur à ville à Kinshasa Jatingo Belambaka bala Selembao bazolela tokomo qui est vraiment na suka il y a émission na biso ngoya somme gogo bato ko retenir nini na passage na radio télé puissance na émission exode pour l'obimsa bato na ignorance ko pesa bato conscience bato ko retenir ni pour la commune à Selembao. Merci beaucoup. Et là, pour qui retenir, c'est que nous avons besoin de vivre. On a aussi droit à la vie. On a droit à se développer. On a droit à tout ce dont vous avez droit. Ceux qui vous disent que vous avez droit à l'eau, nous avons aussi ce droit-là. Vous avez droit à l'électricité, nous avons aussi droit à l'électricité. Vous avez droit à des écoles, nous en avons aussi droit. Vous avez droit à l'instruction, nous avons droit à l'instruction. Nous, lorsque je dis nous, je dis Selembao. Si je dis nous, à l'occasion, je peux dire Bumbu. Si je dis nous, je peux dire Makala. 3 communes de Funa. Que le MDCF, le Mouvement pour le Développement et le Changement de Funa, plaide la cause de ces 3 communes. Nous avons droit, autant que vous, à l'accès à l'eau, à l'éducation, à l'économie. Nous avons la commune 5 Wenze, 6 Wenze, 7 Wenze. Et bon, il y a Bisso. Des journalistes, des Brown, ils ont sérieux. Commune Oyo, ils ont commune Nabiso. Tous ont le droit de Belango. Tous ont la posa, Bakonzambo, Kabayo Kamongo Nabiso. Na bandi na koya, mbala na mbala pena koleka na ba chaîne ebele pona kolobela likambo. Ti esika mongongo na ngai koyokama de bongo na kotika ti na komona ta projet moko ya l'état et ko visiter biso ti mukolo oyo mbongwane kokota na mabele na biso de bongo motema na biso ekokita. Merci Messingo ya somo gogo na passage na yo. J'espère message l'équipe ba konzambo ka balandio buguma sa commune à Selembao balandio. J'espère ba conseiller chef de l'état peut-être ba autorité belebe balandi ba la Selembao pe belé bazana poto ba otala yo j'espère comment ba konzina kata mboka na biso ba otala yo o booster bango batala ke commune moko ezali commune à Selembao ba tshela bino mai ba tshela bino lumière ba tshela bino wenze terrain football terrain basket et puis surtout beti c'était une éducation au itali ba école et ça très important na commune à Selembao tous ana pour soutenir ba makanisia malamu bo epoque Congo kende liboso bana na biso avenir za malamu tombelio donc beau vent na makanisia ozui tous ana sima pona ko appuyer et puis na mouvement mopimbo za na sima na yo bana Selembao mona Selembao pa besio mbote asala pena RTP bilo bisal bilokos
à féliciter eux na makanisi aussi pour na booster commune na bango ya Selembao. Merci mingi na bato balanda kibiso bolanda ngo lisusu na minuit lelo émission oyo et puis rotalango na ba réseaux sociaux na France na Canada na États-Unis na Angleterre partout na Brown Samba télévision et puis na ba chaîne sœur bolanda émission oyo Exode oyo tozali kolobela commune ya Selembao na notable ya Selembao moi la mboka ngoi ya somo egogo o alikaki na télévision pour na couper sa message na bana ya Selembao nyonso pe na autorité ya mboka na biso to comme na suka émission na biso otikala malamu mbote mo mon kila bana Selembao monsieur sinon. Merci beaucoup. Mbote na baeban so bazaye kuna na ba réunion kuna na Kamina kuna pe na mbanza pa ya Shango na remercier baeban so bazali ko soutenir biso na démarche autozo sala awa toza na plateau ya télévision ezesika kotanga pena bakomba batote mais kasi bino banso bo continuer ko soutenir MDCF bo continuer ko soutenir biso na kati ya makanisi na biso o ezali makanisi pona kotombola mabele na tondi bino botondi. Merci à vous tous. Merci monsieur Ngoyi Assoum Gogo. Merci à 3 Baby Lobisol Bilokos et puis na équipe technique Mombo soutenir biso tokutani prochainement na numéro 6K la émission na bino Exode. C'est parti 3 Baby Lobisol Bilokos. Au revoir.